rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. Awa nde biso nde leopard oyo. BMTV toujours en avant. TV, mbote na bino. Esengo eza ya biso ya koyeba ke boza ebele na chaîne YouTube na bino DMTV. DMTV oyo ememelaka bino actualité, mais proposaka bino mpe baanalyse na baréflexion sur basujet d'actualité to mpe bafaits sociaux ou tout simplement baréalité oyo tozomona na mboka na biso, République démocratique du Congo. Tolingi toéchanger na bino sur un sujet oyo topense ke kointéresse bino, hein. Mais avant tokoka koaborder yango, boyebi kaka awa tomipesa vraiment pour devoir, hein, ya kosensibiliser bino mpe kosensibiliser biso nyonso surtout par rapport na etali maladie oyo ya COVID-19, po toyeba komibatela mpe tobatela bafamille na biso, parce que prévention nde ezali en tout cas le moyen le plus efficace, hein, pour mieux lutter contre cette maladie. Éviter d'avoir une maladie est mieux qu'avoir une maladie et chercher à être traité. Denis Lesi atelemeli Félix Tshisekedi, alingi glissement ekoka kutu kozala ata moke te. Pourquoi Denis Lesi atelemeli Félix Tshisekedi alors que na moment ya Kabila atikalaki kotelemeli te? Pourtant bato bakufaki mpona yango. Eloko tolingi toéchange na bino ezali sur sujet wana, bapropos ya del alobi, anticiper, hein, en tout cas ce qui se dit actuellement. Yango nangi na proposer bino bolanda nanu ye, boyoka ye moko na monoko na ye makambo alobi. Ensuite nous allons revenir pour que tosala mwa analyse na biso moke, lecture nini toza nango par rapport ya oyo Denis Lesi alobi. Et je rappelle, hein, que boza kolanda chaîne YouTube na bino DMTV. Ndeko na ngai, yo moto oza nano abonné te, clique okoma abonné na chaîne na yo, mpe okomona cloche moko ya notification ekoapparaître, hein. Oclique lisusu wana, ekopermettre na yo okoka korater te bavideo soki totie yango en ligne. Donc bouton en rouge oyo bakomi s'abonner nde esika okoclique mpo okoma abonné. Alors, suivant le pasteur Denis Lesi oyo aza kocontinue kose faire parler de lui mikolo nyonso tu, mingimingi aza vraiment kolakisa ke aza pro Kabila na ndenge moko ya moke te. Tolanda ye et nous nous retrouvons tout de suite après. Eloko edérange mboka, makambo na ngai ezodérange te. Eloko oyo bato baobeta caresse, baotya yango ka omoi te, bato batieka. Alors, mon problème est à Congolais d'abord, car pour clôturer parti oyo, nous les hommes de Dieu, on prenons conscience. Les politiciens fantômes wana totika. Politiciens kaka, oh le peuple, oh ceci, oh, tout le monde toujours au nom du peuple. Mais peuple anzala, peuple anzala. Mais akotonga makambo na ye ndako ya 200 300 000 $, qui peut payer beaucoup de choses. Il faut ba politiciens ba changer, batia peuple au centre, parce que ozala nani na mboka oyo, soki otie peuple na Nzambe na centre te, erreur. Mpe président ya République asali, azwi mboka, aconsacré na maboko ya Nkolo. Ah là, c'est Dieu qui va diriger mboka. Il faut père badime baaction de grâce. Mais sikoyo ayebi na stade yango, aye moko na mokonzi ANR, na azo ya moto ANR na frère Basile. Moto aya te, ata directeur ya cabinet te, ata moto ayela ye te. Mboka eochange ndenge nini? Bato na kati ya babutu. Ça c'est un. Deux, les politiciens, c'est leur ventre, leurs femmes, leurs enfants, tout ça. Ils voient pas le peuple congolais. Mais peuple akoka kokoma mayele te, peuple akokoma mayele te. Tolonga na fanatisme, tokoma sincère. Oyo asali eloko te, kopesa elokasa te. Oyo asali, ata bokuti mboka moko boya ye. Nzambe abimisi polele bapasteur, akobimisa polele mpe bapoliticien. Celui qui ne travaille pas dans la vérité, Dieu va l'exposer. Retenir eloko na biso. Tola nzondo. 2023 wana, ntango mosusu osoyoki ndenge ebandi te, tokoprologe. Okosi, moto akoprologe aza te. 2023 toza na état de droit. Félix Tshisekedi a prononcé l'état de droit, mandat 5 ans, 5 ans. Soki recensement, bobanda yango sikoyo, bobanda yango. Donc moto aya na baargument te. Un état de droit ne veut dire on respecte la constitution. Alors oyo akoya, oyo Kabila aglisaki, biso mpe toglisse, tondima yango te. Soki Kabila azwaki chance na periode wana, mais mpi sikoyo moto akozwa chance wana aza te, mpo toa nzala, toa na nzala. Nabeti offrande mpenza, nasakoli ata 200 prophétie en désordre avec précision. Ono ntango offrande boye, otali, obi: "Ah, toza wapi?" Moto na ofinda boye azomona 200 francs, tala kitunga ba 200 francs. C'est-à-dire pour vous montrer que la crise est grande. Donc na bajournaliste bosouffrir, bapasteur bosouffrir. Yango bapasteur bakomi okota mabala, bapasteur bakomi ozwa bakisi, bapasteur bakomi. Là, nous sommes de retour, hein, boti kolanda wana Denis Lessi. Naza sûr que ebele bozala étonné, hein, par rapport à prise de position na ye, lolenge wana azwi. Nayebi te, en suivant maloba Denis Lessi ndenge alobi, naza komituna: est-ce que j'ai en face de moi, est-ce que nous avons en face de nous un pasteur, hein, ou nous avons en face de nous un politique? En tout cas, j'ai senti na maloba ya Denis Lessi oyo alobi wana, azali un politique qui s'exprimait et un politique qui est très clairement proche de Joseph Kabila, parce que kokende ntina koloba ke tokondima te, tokondima te, en tout cas glissement eza te ke mpo Kabila glissaki, yo mpo glisser. Mais comment le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur? Constitution nde elobi yango, eza nzembo bayembelaki biso tout le temps. Et à cette époque, Denis Lessi s'était tu, Denis Lessi atikalaki calme. Kabila glissa pendant 2 ans. Pourquoi Denis Lessi azali kotelemela ndenge moko na bato ya FCC nde bazali kotelemela idée wana ya komona Félix Tshisekedi akoka koglisser na 2023, organiser baélection peut-être ata 2 ans après to 3 ans après, parce que il n'y aurait peut-être pas de moyens mpona koorganiser baélection dans les délais constitutionnels? Na je me rappelle encore na badébat wana esalemaki trop par rapport na problème ya délai constitutionnel et il y a eu des morts, bato bakufi. En tant que pasteur, toyoka te kos'exprimer, au contraire ozali kodissuader bato bamarche te, batamba te. Mais entre temps Kabila glissaki. Sikoyo pourquoi lelo yo olobango qu'avec force okondima te, bokondima te, akoki koglisser te? Avec quelle intention? Que cache badéclaration oyo Denis Lessi azali kosala? Finalement, on dirait qu'azali envoyé par quelqu'un, on dirait bazali kotinda ye, parce que ye moko, soki olandi ye, azali kopesa facilement conseil na bandeko na ye bapasteur, conseil oyo ye moko azali na difficulté ya kolanda mpe ya korespecter. Mais pourquoi il s'adresse na chef de l'État na façon wana mpe azali koloba en politique ole aloba atikala prophète, aloba en pasteur? Est-ce que prophétie moko Nzambe alakisi ye elobi qu'il faut élection ezala kaka na 2023? Bien entendu, nous ne sommes pas encore en 2023, mais il y a déjà des gens qui réfléchissent par rapport à la question. C'est vrai, on peut estimer qu'il est encore trop tôt, mais les mêmes causes produisant les mêmes effets. S'il y a eu glissement hier parce que à l'époque, le contexte de cette époque-là ne permettait pas à ce qu'on puisse organiser les élections dans les délais et la Constitution ayant prévu que le président en fonction reste en place jusqu'à l'installation du nouveau président de la République, c'est la même Constitution que nous utilisons aujourd'hui. Et si les mêmes causes se reproduisent en 2023, il est clair que Félix Tshisekedi pe ako glisser na ye, puisque esalema te déjà, surtout que ye aza kovandela mingi mingi jurisprudence oyo ya Joseph Kabila. Mais ce qui est étonnant, eloko eza kokamwisa ngai, ezali attitude ya Denis Lessi ya koya koloba ke tokondima te, tokondima te, tokoboya. Alors ntango azoloba toko wana, toko wana ezali banani? Que Denis Lessi nous dise, parce que aza koloba ke peuple azosouffrir, mais peuple abandi kosouffrir lelo te. Ntango yo na prophétie na yo omonaki ke Kabila faut asala au moins 15 ans, mais na 15 ans wana, quel bilan tu peux faire na vie sociale ya bato? Est ce que bato basouffraki te? Souffrance est ce que okobanda ntango Félix Tshisekedi azwi bokonzi? Esengeli quand même na moto azali homme de Dieu, azali kokamba bandimi na église, akoka koloba beaucoup plus vérité, abimisa maloba ndenge mpenza makambo ezali, de sorte que mboka ekoka kokende liboso, plutôt que koluka kaka baintérêt personnel, parce que yo facilement boye bakoki kokabela mbongo to bakabelaka mbongo, alors que la majorité ya population ezali vraiment na pasi, ezali kosouffrir. Donc. Voilà un peu sujet oyo tolingaki toéchanger na bino. Tomituni, Denis Lesi asali déclaration wana en tant que pasteur to en tant que politique? Ngai, na point de vue na ngai, namoni asali déclaration en tant que politique. Là, j'ai retrouvé mpenza bacommunicateur ya FCC na maloba ya Denis Lesi, parce que ezali même point de vue que bango. Je ne pense pas ntango azoloba toko wana azosala allusion na population. Je pense qu'azosala allusion nde na bato ya FCC peut-être. Bon, eza point de vue na nga oyo mpe na exprime yango awa. Yo okoki kozala na point de vue contraire, il n'est pas exclu na yo okoka komanifeste yango à travers un commentaire oyo okoki kotikela biso. Soki mpe osepeli na mwa lisolo nde tobeti awa, tikela biso mwa like, eyobi ke esalaka toujours bien. Mais mingi mingi, soki oza nano abonné te, ndeko na nga, clique na bouton wana en rouge oyo bakomi s'abonner mpo koma abonné na chaîne na yo DMTV, sans oublier que cloche moko ya notification ekoapparaître. Oclique mpe wana, ekopermettre na yo orater lisusu te bavideo toyeba kotiela bino awa en ligne. Merci. Toyeba kocontinue komibatela, parce que maladie wana coronavirus, tovaincre yango nano totalement te, ezali kocontinue. Esengeli na biso tocontinue koobserve bamesure barrière ndenge bakonzi baza kosese te korappeler na biso, parce que prévention nde ezali meilleur atout, hein, meilleure arme mpona biso koyeba kobute maladie wana vraiment mosika, ekende mosika mpe etika biso. Tokutani na bino très prochainement. Bo se porter bien et Nzambe akoka kobatela biso pour que tokutana lisusu tosolola. DMTV vous dit au revoir.